Shalom, shalom, peuple de Dieu. Na pesibiso mbote na kombo na Yesu. Na ye na poko alelu jisusu ko edifiye ndeko moko na maloba na nzambe. Toko tanga na kombo na Yesu na mkane na Ezaïe 46 na verset 3 jusqu'au verset 4. Na tangi na kombo na Yesu. Écoutez-moi, maison de Jacob, et vous tous, reste de la maison d'Israël. Vous que j'ai pris à ma charge dès votre origine, que j'ai porté dès votre naissance jusqu'à votre vieillesse, je serai le même. Jusqu'à votre vieillesse, je vous soutiendrai. Je l'ai fait, je vais encore vous porter, vous soutenir et vous sauver. Amen. Hein? Message aux exhortations Oyo. Ezali ko lobela mingi assurance o Yesu Masia azali ko pesa ngai na yo. Maison d'Israël o bazali ko benga ezali ngai na yo ba oyo to yamba Yesu lokola mokonzi pe mobikisi na bomo ina ye. Yango wana na ye na poko alelo ko talisa yo ke tozali na assurance e pa ya papa na biso. Papa o akela likolo na se azali ko lobela biso awa ete ayebi ngai na yo wuta origine na biso. Wuta bo mwana na biso, nzambe ayebi biso. Apesi biso ba promesa, alobi ke ako zwa biso en charge. Asi a zwa biso en charge, jiska bo mpaka na biso. Omoni, nzambe ye moko a zwa biso en charge. Toko mitu misima pona nini. Nazali kwe edifiye ndeko moko, kolobana ndeko moko ete, kelke swa ba problem na yo, kelke swa ba difikito zali kwa kuta anango. Soki ozali mwana nzambe ya solo, ifo yeba origine na yo ezali nini. Paske nzambe ayebi origine, ayebi bisika azwa biso. Pe ye moko ayebi bisika azali komema biso. Tina bompaka na biso. Mutu azwa kancharge, bazwa kancharge, ase deranja kate. Amitungisa marate. Toujou tango nusa wakuta na likama akenda ke pa ya mutu oyo, azwa ye ancharge. Yo nangana nazwa yo ancharge. Tango zana ba problem na yo, okenda ko lela ipa ya nani. Nzambe nde mutazwa biso en charge. Tango zana ba problem na yo, mema yango ipa ina ye. Paske apesi biso ba promesa lobi, akotika biso te. Kino bompaka na biso. Alo, sengeni na biso, to zana confiance wana. Confiance ya maloba na ye. To zana kondima ya maloba na ye. Paske kondima, yango nde ezali pui, source ya ba miracle. Bale mi tout est possible à celui qui croit. Maloba bakoko lobana bango promesse bakoko pesa na bango to tangi mais soki kondima yozana yango te okomona pe miracle ya nzambe te okomona pe charge o nzamba zolo bateka azoya en charge ko okomona yango te parce que otie kondima te nasali kosenga ndeko moko na poko alelo tia kondima na ye pai na Yesu Masia tia kondima na maloba oyo ozali kotanga oyo ozali koyoka okomona loboko na nzambe na kati bomoi na yo na 2021 otokoti ezana ba surprise na yango pe ebele. Toyebi yango te, me mutu o akela ngayi na yo, o akela biso, ayebi yango, ayebi e bandeli, jisko na suka, ayebi yango. Yango ana, loko na ye azwa biso en charge, to tika mikumba na biso nyose pa ina ye. To tika kolea na biso, ba mitungisa mina biso, benketi nyoso, to mema yango e pa ina ye, paske yende mutu azwa biso en charge, nzambe wana ako desevar biso te, nzambe wana ako sala biso bolamu, ako proteje biso, ako sove biso, malgré ba contagion, malgré ba pepe a lolenge na lolenge, azu biso en charge. To garde ba promesse na ye, to tcha yango na mitema, to tcha yango na misala, to grave yango. Bisika biso zali ko tambola, zana sirasi ke, ozana mutu moko o asimba yo, ozana mutu moko oyo, apesa yo valer, ezali nzambe o akufela ne kulusu. O akela likolo na se, nzambe wana kostika yote. Tikete, loboko na nzambe esimba biso. Loboko na nzambe etambwisa biso, ete bavina biso etika lolenge mokote. Toza toujou na sirasi wana epa ya papa na biso. Po kwa malamu, nzambe apambo la biso. Toko mwona susumba ya sima, soki nzambe apermetre. Kime na nzambe ez la partage na biso, na kombo na yeso. Merci paske yo zali malamu. Merci pour la exhortation au Yahweh. Tika te mutu oyo nosa koyoka yango abikisama akangolama touche viande komoko viande komoko ezala sauver ezala transformer à travers parole oyo
na kombo na yo nzambe oyo nyonso ali na volonté na yo te seigneur yo ko tungisa vie ande ko moko ko tungisa ba vie na biso yo ko longola biso confiance e pai na yo ezwa esika te na kombo na yo yawe renye kati na biso na kombo na yesu amen bye bye à la prochaine soki nzambe a lingi lisusu tokomona na